Jibem Piana, Okase Koufi Bandeko. Wenge ya papa chéri et daye, katwe, ezo existe sousouté. Bandeko babeng ici. Wenge ya papa chéri na Congo Brazza le 8 mars. Ba Congolais ya Brazza ba lobi jiba ya te bandeko. Tobo yye, aza violè, to lingi ye te. Aza la kuna, akoya o bebi sila visobana. Hey Indio, hey baby, oh, magambo yo komo koma grève boye, papa chéri, hey, bandeko, babo yye na Congo Brazza bandeko, balobia yate, papa chéri okende wapi bandeko, bakomiko boya, papa chéri boye bandeko, oh likama monene boye, samo, bandeko, Mama wana brinette, mwana ntuka. Ye, jiba otika la obeme na poto te. Makambo ezo lobama lelo, fale lobama awa na poto. Soki mwana wana yaki poto. Mwana wana zeli pota papa chéri. Papa chéri asa mwana ki wana musika. Ayebi ki asala ki mabe. Ayebi ki Mwana wana abeti ya magoda na mandenge moko ya usakana te. Mwana wana sakani te na vi. Mwana wana donki. Ba revanche wana rezongi silanga pejate na poto. Papa chéri mwana kengona musika. Abi mwana oyo. Batutuba okene poto sof. Mwana nzuka. Mwana nzuka kwa mwana poto te. Kwa kwa bebi silanga nzela poto. Effectivement, eza ya solo. Eza ya vrai. Papa chéri. Ago me mamwa na tsuka la poto te. Po mama kamwa ezolo ba malelo fale ba funda papa chéri na poto ao. Bande ka samo na suki boye. Ciao ciao.